On a fait dingwa kenda kuna pour follow me paquet. Papa, na beta masola. Na beta masola ilo zapata te ya. Vino ni Sophie kombo viens on komona kanani. Vewana matete asaka ba business ba to kimbanglis par rapport à biso ba historien ba noir africain. On va comprendre. Merci beaucoup na bande kutu bazwa ndabiso na chaîne na biso kitoko ya Dada Basilio TV donc chaîne moko lelo oyé ezaka na mamba théâtre ezaka pe na mamba émission bon découvrir mona awa ya Dada Basilio TV tout s'abonner wa ba ami na nga nyonso bato balingaka mona bato loka ba Pauline ngingo kabeza éducation ya kabaka na éducation mutema ya Dada Basilio TV Pauline Ngengo na pesi mbote na musika. Merci l'équipe technique mobimba o bako sala musala kitoko na ba na Dada Basilio TV basala ka musala na bango très kitoko. Le l'autre ya mamade so bana toko sula makambebe na bi bo s'abonner na chaîne bo la émission bandeliti suka po makambeza ebele ya koloba makambeza ebele ya kosana bwa Emilio na musika na pesi mbote catalogue chéri moi ça tane tentring ndambu mais koto musete ken noir basinde za la boy basa boendeza la kitoko tokosona madeso abana tokosona madeso abana. Merci na Joyce Vwamba na kati Angola babi mwasa pembe mwasa catalogue balobi soko moni Angola basa pembe bazalaka moko so tali mwaso biki nzamba kela nzamba sala mamwasi Joyce Vwamba na kati Angola mwasa pembe naturel ye aluka produit mais faut sentir moi aussi la catalogue chérie. Merci na Gisele Mbala na kati Angola moto asolara bien il y a grand frère ya Pauline Ngengo na kati Angola Gisele Mbala na pesi mbote tozana madeso bana to sola madeso bana sosa bakinoa madeso bana boni santé kitoko makaso monda bouti ya Frankie Morero beta mbati ya papa bango so mo ba papa na bango mbata papa bango so ngam mbata papa bango ngai jeune na latsango on comprendre que papa bango chez moi amuke mbata papa bango loka ko follow mide te vewana ko lata bilamba bana mibali te oya bana mibali ngasoki ezaki ke na gumbi polo na ngana lakso mutolo wana ndi unga olo bana ngama kambo wana toza ko na chaîne na biso ya Dada Basilio motema Pauline Ngengo abi chaîne oyo na makambo ko loba non nini bazongo za couple ya Dada Basilio na Pauline Ngengo ya Dada Basilio ya Dada Basilio na Pauline Ngengo kabeza éducation talaga bango so bakabite na journée moi fièvre moi typhoïde moi attention bon événement ba tous ceux qui place à Roboro kuta madeso bana soso bakino le président de l'union sacrée mokala ya fait rigola par le sourire boko monanga batia ko so ba clip te clip nga sina sala po bango bazala soki nga na sala ka te mende balobela ka te mais so batia ko so ba clip te mais na nini oyo bima dynastique est-ce na dynastique nde ba bengi bato na kati ba clip pe ba okotsa ta madeso bana zala yo pe ba bengo lo la featuring ba clip wana za proposition ya ye moko fait rigola par le sourire ya Nika Boroni na moko tondolo donc makambo na eza ye ngape na za na préparation ya clip moko na Borna Boy mais lo bobimisia yo to bimaka kala mingi ate ndeti bo sela ma promotion te ndeti na baba rebeta te hérité watanda ba dominer kaka na fali pour te kokotsa makambo mona wana gitambota azo comprendre donc tamboni te makambo yo ngolo ba wana par rapport à nzembo zo beta so d'hôtel banzembo zo beta lelo nini yango pyromane vraiment na terrain de tout monde na fala bimisi banzembo international les so ça na terrain te mais héros na you trust to ngato za na 1 million de vite na 3 semaines aussi longtemps mettre games taper si masawana kan ngama eloko wana fokate ina année asala nini te boso asaka ne ko eloko emona na ngo est-ce que ngata on a fali passer eloko wana na ina année comment on peut 1 million te sika komba bana makelele ya tuzawa makelele tolingi bana makelele te na oswa ngata ke mwana bandal mwana makelele mtazali numéro 1 musique olobi mwana makelele mtazali numéro 1 musique wapi ya Congo to ya Koloso to ya Congo ya mboka nini pour non se souvenir les soutes na musique ou yolingo ibisangai musique internationale papa pyromane na lingala ko expliquer ngango yo mtokoloba kasi ngape na oyeba te parce que eloko bongo tant ba na innovation moko bonga liyo ibisanga ke mwana makelele ya lié mwana nini na ebu aya ko bima iyo
mais pyromane oui ebimi mais ba pyromane ba 4 mutu yembe en anglais mutu yembe en français mutu yembe en lingala ndeti ba sensi de faire la devoir ndeti ba moni ke ayemba ki on ba méthode o ba linga ki test ba yembe on la méthode ya kitoko eza elengi ata liboso ma bokilo ko kwanza sika oyebi ke eza de conseil liboso na mo kwanza ekozwa na kingo ekozwa katikati ekozwa katikati ya makolo ebi elengi ya mokusa eza elengi eza kwa mokusa kwanza bato bayemba mutu akokwanza ti baluba bakoyemba ngo na chiluba ozo comprendre ekokoma na chiluba ekokoma na kikongo donc faire que la pesa enegara na français mais bato bake yalo ba devoir ba professeur bando pesa la vérité beta olobi vérité vimanga no to yebi est-ce que obebi soni ne beta na mboka o vérité na minute sur ah baba toi na posa musique mo boye intelligent musique mo boye OK mutafandi pena musique intelligent ba français koti ba gaffe gaffe nani professeur ni na français oyo ya uti Sorbonne ya loba mambo ba ya répéter tant obike non na ba gaffe jusqu'au bimisa pe au sali pe contradictoire ya makambo yo sali aux yeux aider ngo na français na yo ya bien tant on a tout na ngai tata mokolo boy gradué na mboka kisasa o na ebi pyromane te na zazoba na zoba te ebele mona ba ministère ata gradué apamba ba komate diplôme nguna ba tsaba minduki te na chic me ba kenda te parce que autant moni mutu moko bo ameli bombe na ekuluba makambo buzoba o nini boye optika ya loba na ya biso to tangi mo ndambu tozo mona ke faire rigola bien chanter a bien parler a bien prodiguer ses conseils mais moi penso au monique bino boye biso za capter nga capter yung to yebi question eza ngo capter te la manzile zo beta te capter comme capter c'est capter comme ndam la nuance dans les mots ah la moya makasi na bilo mo lo ko simbia te ba mona te ya peso bilo simba na king obi bilo peso bilo simba eloni na kisasa ngo so na epe mboka ngo sika non zano na zonga lo ka bilo ka fali te lo mo ka mukia be mimi alezogo la pata mo te na biso de ngana nalo ba swede te po swede to tsike la ville kanga bokecho akena na ba swede na ye yimo ta kanga ya swede na ye akisiliga na ki swede na ye donc nga ubetsa masola swede tinga na sola musique otokoli na mo wemba va kufa laksaka nga musapi boy na ibaka te lo nya laksanga nzuka atinda nga na tikala wana pa ferigola batako ba kali kuna te ba otsa ba kali na moto uti mboka ebi na dynastie ya ndaku na biso te alinga sala ndetsa betanga musanda menzuka masolonga sola par rapport à département bango bazarate tala lelo bana ba comme ebile na sima mukongo na ngai skutanga na bande mambo ferigola JTCL on peut poto ezana ngotelo bonga boboma na yango ana ke bato ba ke poto pe liste daki na kati mais moto pesa na ngo na poto ba concert nyonso annulé fala bimi numéro 1 pour fala lobaka mundo sanga beta na poto azonge pa na ye alaxenzelo beta ça a raison talelo abipe na minute so sabatsa libana poto beta combattant morote loba a o à telle place monter ba loba a soki o place ba peksa ba concert a fundi ba ba kangi ba on sait fala za world ana ni kadi joli no e ba pe kombo ana te na ebite so ambassadeur ya France to i conseil mutabeta na France ba combattant baza a lobby mutabeta na France ba combattant baza ba combattant o ba sarani na kisasa o ba boya ebino bo beta me fala beta so boy biso te biso to moni vie moko boy komi ke ba wendo simba na banzoto totalika tu vas laisser tomber mamba ko fe sima bino ngo bete raté mais fala lobaki ke mutu no sanga beta conseil na poto azonge pa na l'accès style nini ya bete la lokola nani ko follow mide we ranso ye mutu ko laksa ba style wana ko laksa lokola nani lokola français lokola congolais est-ce que ya bete lokola suédois la bete kadi joli lokola lokola na ebite papa Yusu sanga makambo wana ke biso ko ebi age ofera bando kemikili biso na biso ba congolais to linga na raté blo musu pese nga rapeke to ba congolais nga peso mayela bitin place mo te nga peso bon congolais nga yede mu nga yede mu ninga ni congolais nga yede mu ninga ni congolais bitin place mo bo wana nga betaki na style bo poni bo yakite quel style biso eza ku teke to komi po bango bakendaki basali ba promotion baki ko la musa ba futi ba mbongo na ba masana biso ba wesh ba luki ba nimbo mais biso tozaki très occupé na makambo na biso ya dynastie toaki na harmonie to focalisaki vraiment na dynastie na harmonie c'est ba bando za basomba biye bondo sa lo muso nana biso ke ko ba biye wana yo betama po on eza casino de Paris eza te ke makelele bandal non
c'est Casino de Paris. Chance pas lobi so abatse sous libaya bete abi so ibat balobi ga ratsa libaya ta lelo lo ba betine mutumoto. Atsa libaya nanani. Abeta concert na poto. Place ba peksa. Ma poto biso solo mamba poto te biso solo mamba musique. Bieta mo papa mbando beta musique na ba veta boule yazaki wapi. To beti wa zenit wana trop ba bexi wana donc eza ba biloko da to sakana ngo. Casino de Paris. Et le roman innovation. Encore qui ça na richesse vena o OK mon na dans l'immédiable bouille eza ki ndokina ki mutia mabe yango moni kizuki na ki mutia mabe oso zaki na ngozo ki bexi so ki Olympia et si d'aba to yoka donc balinga ba accepter makoko ba Casino de Paris ba mona ngoka loi donc na éviter loi to beta chez Macron tonde ba faire rigola aboyaki lesta la malora stende ko follow mi de salamaki atie mulungi na ba combattant ko makuna boye mambe baluki suba combattant na lit na ya bundaka mi faire ça aboyaki ko malora ko follow mi de faire rigola pas ça ko mama ba danser ya pe ba danser ya linga ono ba troubleté au monde fois na ya douce au monde musique na ya slow ndenge pe makamna elika pas menacer même ba combattant na beta komi kuna ba combattant so ni na ngwesala bakanga ana lit na ya bundaka msusu na ndako awa zwate moya ko tonga amona asoma de so bana tia betelemi na ba boots na eboye bilambizula na souciette mais mona na ndeni aoya ko senga ngate pourquoi c'est que babonga nzoka ka ba messien oyo bango ba boyaka bango ndi tuzaka na bango mwa coalition ko mona pe boots ebimi ko tape mikila elio mbatsa elio nini so esko bazo boya bango alingana sepela na bango na ko sepela ko follow mi DP ça ko pe bien te mutanda quelquefois le malheur est bon. Parmi il y a battu mon sous que ma bépé ils pena bien pour na bango pour on a repérer ça ba combattant on a te pour to pexi trop na lo baba ça bien niko na lo bana bango ka bo ça bien pour ceux na bi ke ba ça mabe kunebi ma ba ça bien la fiance ko fona lo ba ke bo ça la bien ko po kuna ba yo ka ke ba ça mabe on comprend de bassin na bango ma bête c'est ma bête c'est ma bête de mamba ko follow mi le kaki basali ma bête wa bino bien te mais wa ko fin de bassin ma bête te bonne côté na makamsu na katiti côté mamuni côté l'autre mamba pour ça kala ba danser c'est si là et si là mais mundela yebaka ba biloko na biso to za focaliser na makamwa musique ya on a so na biso ka musique to na eloko te to sala na mikoto ngo poto on peut tolinga to tika la te to ke to beti concert maintenant mutakangi bagage ilunga lobi fo zonga pam kangi bagage to zongi na ba rigola boyaki nege tanga uta pota ke kamba nde ko follow mde to moni retour na yabi ke ako déposer mikumba ne nyonso na kati ya kamba retour akina kamba déposer mikumba ba problème nyonso zaki nango etika na kati ya kamba oh do viona rabena mikumba ti aloba problème nyonso na lobaka ngwa binoka ka ya ba problème nyonso na problème ba concert biko meme na bino nyonso o ba kaleso o ba soutien bato o ba nimbo olobi ye mo mikumba ndeni o kami mikumba oyo atsaka na ba nimbo ayo tsika na kamba fo ba tumba ngo bola bomoni ngo pe ki via ki tsika mikumba na ye da ba kiti ya bato azona ba braza ba kara bato ba nimbo aketsika kuna ba lutu ya vena biso na lobi mamba bongo te ya lobi aki otika mso par rapport ndé mambeleka ki charge ba compter ba menace ezaki na poto ba ndeko na so ba congolais ba temili banda ko follow mi defo 8 ans ko follow mi de amutu ko stressé pe ata so ba charge leke belé na place que pas muta bokila ko déposer na maboka nzambe donc akena na mikumba donc kuna eloko ba boya bete ezaki mikumba na ende esali ya beta te Comment que d'autre part na ngana réseau ya oloba ke basali bien pour ceux qui basala ki ngote est-ce que yalinga reverser gaza na mikumba est-ce que ngoko yeba ke viwa na mon frère na mikumba je mona mikumba ndeni oh ke mikumba yo ebisanga yo ndo apprendre nga ke viwa na kitika mikumba na ye donc mikumba na ye ba soutien ba kaleso ba luto ba banina ba kitcha ba akenda otika mikumba ne po ba mission c'est ça mabongo voilà atiki ba mikumba na ye kozonga na ye car moko baluki bat bakasi kuto yeki car na yeki car bat mususu baluki au moins mikumba batu pe nano kiti bien te fois raison nga lizo atika oh là ça que autema maboka nzambe so yaki autema maboka nzambe tembe car ne penge baluka atutu maboka nzambe nzamba bateli akuzongi tikini omoni batu baye barate kamba wana ezaka lieu sacré par rapport à batu kimbanglis par rapport à biso ba historien ba noir africain. Vous comprenez? On a fait dingwa kenda kuna ko follow mde paquet. Papa, na beta masola. Ba mission mususu. Na beta masola ilo zapata te ya. Ve wana matete asaka ba business na sola par rapport ici ka wana za lien sain. Pe best. Te. Oh.
hier olobi nanga bien aketika mikumba na inga salinga bien na message oyo pesinga lelo venani Sophie kombo viens komone ya kanani vieux nani komone viens vieux baketika mikumba na ye na kamba ko folomi kasi Sophie son frère komone ya kanani maman ko edenga kombo wango oui bien izukima Fanigo na Cameroun. Et ça l'est bien kozonga ne pe maman Fabregas ezaka mwa nungu maman to moni vidéo na Fabregas avec spé Fabregas na concert na ye donc ça l'est bien ba bon. Te wana mikumba komi ko se délibérer ko sokola yambola motema. Mais ayambola ne motema bien pour laisser les morts enterrer leurs morts. Merci na bato so banda biso na dada Basile Ovema chaîne à kitoko chaîne mongo lelo eza capté na monde. Merci na Pauline Ngingo kabeza éducation bate belé bazolanda biso na bato balanda biso na dada Basile Ovema bate belé bo capté a bolanda émission toza so na so ma deso bana to solola ma deso bana lelo ton yo mosiko ta la musique on Ovema yo monton mo na musique wolo bani musique na biso la toujours te musique na biso linga ke lala na ba fitilité na ba bêtise e koma ko yemba molro la film ya novelas na yemba ba bêtise na musique numéro 1 bêtise za ba uti ko sokola mite ba sokole maboko me ba boko sokola mitema faut ba mema bina mikumba wana bien pour génération izala ki bazarder génération izala ki na ba genre moro moni donc et baby voilà ya moni les musique par rapport à Pyromane, par rapport à la chanson Ferrego, la Tilibatou, je mets tout à couper. Donc vous la dynastie, vous la harmonie, bon comprendre. Est-ce que par rapport à Batunde Bazo Zelanini, au plus Batunde Bazo Ferrego là déjà deux fois on a bimisi biloko ils ont crochet vraiment ma casse ne Bazela qui ce qu'a bimisi lelo lisusu elo mususu. Abimisi o babi ke basangeli mutu moko bamisi bele basangeli mutu moko soki babimisi ke zuite ba osangela mutu moko na nzoto ni mutonga za lolanga batata lo babindombe tanzoto ya jaki babindombe fere no muta mas sko nzoto mutonga za lo alikelele na bandal makelele ba papa tika laisse tomber mutu moko sangisi bino na batebele mutu moko ndeti nani fali pour pasangisi bino na batebele pour bomu te omona ndenge ba oyemba wana so pena to tali pena bien ta ba banda musique kombo wana ndeti za rapeter kombo wana za rapena nte pour toi na ba Serge Mabiala tala ko ba grandeur ba chanteur toi na yemo na Palzuria papa na dynastie toza na Serge Mabiala toza na Babindombe toza na Jackie toza na Alimbonda toza na Papi Kakol toza na japonais toza na comme Alimbonda est-ce que Alimbonda peut somber le pango sona voiture pas faire Alimbonda so omoni na bovan na minute soko omoni na mushi moi embouteillage pas a bosani ndenge banoko kumba akomoko luka améliorer na ba poto banini po mutu ka faire asombeleka bosani ndenge abapere mutu asombele te na mbongo embouteillage yo sama na bovan na mbongo mutu kana ye na mbongo ya chantier ya ngonde basombela faire mutu asombeleka eza album te ya Godzilla eza mwana maya bengi yo apesi yo pe makambo nzembo na te yango nde sombise lupango na voila te mais oboyo bimsoke faire mutu asombeli te faire nda pesi mbongo po auza pe masamo to mona pe ba leader mususu ba ina la banini bo et il est de 20 mais akimisi 15 po yemoko asala ki makamu na studio tu vois mais siko faire rigole encore à botama na kokaba atalika bomba na mai boya oso siko mutango yolo baba sangela mais ye pazaka na baninga na aluka pe na baninga na yesuka zaka bien na baninga aze egoiste te asangana pe na baninga na soleil bazana ya pesi pe mbote diva mbrano bavena nga modogo bazawana tukomi na biso na suka madeso bana toto 6 na biso émission awa mais lelo mo soko tali vraiment na mutema malamu lelo to monde ba mission so ba rater poto ata mutu monta me ba mission na poto mais Fabregas na minuto na ebisio ke bazu ba visa semaine o ba nyata poto au beta concert ko lo bani ouais maestro Fabre félicitations et courage to zana simanayo et salinga bien wana na mpangi na ngai ya lelo te donc koloba loba mbanga pasi tika bano ya mikie ba sokoli maboko lelo po ba komi moi choko ba komi moi propre ba sala ko ça soignant na ya boni ba sala makilili donc les bonnes choses
tozana moto pela kaka olobi yolinga moto pela na uti viva omonga na fanda wemba do ba kumise longi ba finga mukongo d'autant ba wengelo ba 12 ngana na 13 suko na ko ninja na ko limwa yolinga 13 ngalinga 13 mona 13 ya moyo ebima na libanga suko ngana zawa to question moko ozoni beta na obuka na boma musique congolaise na ba bêtise mutu moko kasi yete ye nani oya uti soki kimbangu auti simo kimbangu Veo musique na biso po bakendaka a liboso moto ata musique na biso bakenda liboso na musique internationale Ferregola so babile lo bakanga musicien moko odina bakanga nani pa makelele. Merci. Donc comme la biso la sura aussi si ba dédicace na poto kabwana biso na chaîne na msaki to batolanda biso ya dada Basilio ba te bele ba kolanda biso bo capter na chaîne na bondo so ba mission kitoko awa semaine bo so ba mission vraiment kitoko batangola Brésil partout bo za capter na dada Basilio motema vraiment ya Pauline Ngengo ya zani na poto na PC mbote éducation kaba ya botama déjà l'éducation ya motema malamu pe ya kokaba ya kaba simple nia ya talaka na ba orphelin na ba bebalia couple des arabes papa lobby maman lobby tout pesa pour faire les bazolia. Merci toujours continuer na pesa pende ko na gloria vraiment et pas vraiment na pesa mbote message no ko pesa ba tout kolwa tout o bazozi la dynastique o bazozi la maramba pele pa Ferregola la suna ki lisusu bazui ya ndo tangsa na nini na nini na mboko nini mboka ba ya Touré Côte d'Ivoire bazui ando tank sabana ala sabana koyemba sko omoni ba biloko wana nalingaki te ko dévoiler ngo mais yo poza songi internet si mo pala ngaka sa ko publicité na ngo ala ndela malamu ndenge obimisa ngo omoni lelo Ferregola soka tiki musique ndeti ngai bwe na bata fanfare to komi na coalition ndongo tuna nga na clip a mikolo robimate ndenge sko iza clip a fanfare pon ngape na uzukendugo na ginto adi donc ndenge baki ko sokola motema baki ko tika mikumba sko nga na ta bomane olobi la coste pas bomane et malheureusement la tilo la coste terre te a déjà mota lobaki l'autre album oyemba na album oyemba tika ya Didier Fandako ero na moya Didier luka de quoi manger ka bosembo na ni chabote habenda nanu abenda sa taille. Madame n'a pas sa roi David. C'est pesa numéro Ilunga Mbote. Ilunga. Contact. Ça va base on a bossé plus 243 Willy Moucheni ya Dada Mundos na côté 81 45 94 934. Donc wana pena bo bengi bo kutani na made swaba na soswa kinwa le président de l'Union sacrée de la SAP mono atika bilamba na défaut. Mutakotsa couleur na bilamba mutatiki sa batu matanga ya Niarkos pire petit mukala ya Ferregola panzo. Oui qui mona poto zonga peki. Nazonga po ki sasa elengi. Mais na tango na komi de ako lembame ezaka elengi. Zonga rappelle sous te to zonga. Canada na. C'est moi son ndelo tika pombu. Sofia Morita na mpesi na Philo Kigoma ngana kenda 11 on comprend 11 donc mboga lengi par rapport à 11 Ferregola pe ba Bionique Gola papa Satia na pesi mbote na ya Chirigola Orligola base solide na kati ya mikili wana venanga Berado Prince des Amonda ya dada ngwabana le général un fils kelele na bosanite chiko mabele mame Philo Kigoma ya ngai donc bana ngola ba yi ndela ya chinois na ozwaki mikolo ko munene Morita poteza kanali Annabella donc biso makambo eza taka mama sile avec les gens na rapembe donc biso tout on a sang wana olukelo mo gweningisa ça va que moi si moi qui na victoire toi téléma na baka ya wa sa mopende zo ngini biso pene za rabna ke moi si moi ta téléma victoire téléma l'idée moi ta za moi ça lokolo baka lokolo baka bassin au fi de fer ay ko so mutu papa makolo na Frankie Morir butso nazolinga na pesa fachi soka ke Israël nturu ya so na bambila wana ba salela ya boye donc nazolila kaka na mbote pe na Abed Ashur pour ye pa baka soutenir biso na Eric Mandala na posanité ba vie na ngai ba des angongwa te ya yemoro papa fachi te mais ya papa
pe ya papa ya papa Antoine te ya papa papa Antoine once go mo boye ya libanga donc ngana ya boye na boulevard so na bimi ya Félix Amoninga ako raisonner koko na bango komoniro ebandaki na beaucoup le kiti na papa ya Félix ye lisusu na ve na biso fatie ye na ngai madeso bana attaque citoyen ya mona tsa ba congolais bat balata ba congolais po congolais mo atane facile alata yasu boyete boye ko mama moi bat balinga su boyete congolais atane ka fashion la tlora fali ko mo kundo pe na fashion de bokunda ba na fashion de bona ni boya kaka na pièce et Bembela ti veste yo siko innocent talaka Bemba yebi kolika yo merci linango. Merci. Tokobi na suka, merci. On a rosalenga te na bosanité ponga ba famille ba na mikili. Ba famille ba na mikili. Emile Ondi mafoni dans Pesio Mbote na les amoureux de Caire en Paris, ma bozone de Champigny, Belo Kumasi na bosanité junior Malaïsa na Bouaki Lusubo ya dada Mundosi ya Willy Musheni, bato tout balinga ka faire gola petit na bino, vie na bino mukala ya faire gola yeyo. Po belé ba bureau mais ba mukala. Tisko ngana sa Léon Banze Ben Mok ya mama Lili. Président Ben Bakaji Kabikota Kota vient en gagne na gang à force pour na ebika user social dans le sang papa Léon ONG Idiko donc tous ara na kati tous zelaka makambo det lesa odet chibambe bango tu oyo na bwaki na ona bwaki te ba ona ebika na sale mission choqué bango bo benga ngai to e ba ndenge to dispatcher soki pe boni bo bunga to bungela bino po za musara na biso ngana mwana matunge 49 ans non MP na maramba bilamba na ebika beda shuba osona ma Denise Nyakiro ba sala makamba président Babé Bakajika Sairant Sakala ma fille à moi oya pyromane est-ce que tu as capté la nuance dans les mots. Merci na watnos balandi biso, merci na Pauline Ngengo motema ya dada Basilo na pesi ngombote, merci na équipe technique mobimba oma bazana biso wa ngala mndo kutani mbala sema monsieur Boya merci.